Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Henriette Kidumbu Shembo, mama ezwi ezwi. Natelemi lisusu mpo napesa bino bambote, bamerci mingi na baoyo nyonso bazokotaka mpo basoutenir biso, bapesaka biso baconseil, mpo babi moto apesaka yo conseil nde moto alingi yo mingi. Oyo abombaka na pembeni aza moto alingi yo te, akendaka toujours koloba na nsima na yo. Oyo omoni azoyebisa yo vérité mpenza boye, ayebi soki oyo osalaki boye, mama, osalaki mabe, aza motu moko alingi yo. Nzambe apambola bino, bozobakisa 1 plus 1. Mbote na bino bandeko, topesi mbote na bato nyonso, topesi baamoureux na baamoureuse nyonso ya bilei, mpo moto nyonso aliaka, alingaka biloko ya kolia na baconseil na bahistoire vrai. Bokotaka mpo botala biso elubu na biso ya lelo. Bandeko na nga, toza na elubu na biso ya chaka madesu. Toza na elubu na biso ya chaka madesu, tokolamba yango simple. Il faut tolambaka biloko moko simple oyo ata moninga atali. Surtout nazobeta sete na bajeune fille na biso oyo bazokende mabala sika, oyo baza na préparation ya libala. Atali boye, alambi yango simple. Eloko ya simple ezalaka mpe elengi na moko mpe kitoko. Oyo okolinga te ocompliquer, otia boye, otia boye, ebimaka elengi te. Mais ya simple ya ndenge ya kimboko, omona ebimaka kitoko na elengi. Elubu na biso ya lelo ezali ya chaka madesu. Toza na pondu na biso. Avant tobanda mosala na biso, tosukolaki maboko na biso bien, tolataki chapeau, tolati to kitambala mpo suki ekwea te. Ata opesi bapaya, mopaya kuta suki ekosala mabe, apeti ekosila ye. Toza na pondu na biso, yango wana bandeko mama, totuti pondu na biso. Na kati ya pondu na biso oyo, toza na madesu na biso. Na préférer mingi na madesu ya rouge, ata ya chocolat, ata ya pembe, mpo kosala no tiaka madesu, ça dépend na goût na yo moko, mpo madesu eza obligatoire te kaka oyo mama Arete asalaki, nga mpe nasala te. Madesu na biso, pardon, bolimbisi, nabandaki na ebandeli te. Elakisa nde naponi madesu na ngai, nalongoli biloko ya sali te, nazwi, naponi madesu, natie na mai, natokisi madesu na ngai na mai ya liboso. Natokisaki, eza ya makasi. Soki ekomi kolemba, eza ya pete. Ntango ekomi olemba, nakitisi moto, madesu ekomi kobela na vapeur. Ntina likambo tosalaka ndenge wana bandeko, mpona madesu na biso ezala potopoto te. Madesu ya tiaka madesu bandeko, yango wana simbi maboko na ngai, eza déjà propre. Ezalaka ya moko moko. Soki osali madesu eleka bui, ekomi bui, en tout cas bamama, bomwa madesu kote oyo ya bui wana, mosusu ebelaka te. Madesu komi potopoto, okozanga ndenge kosala tiaka madesu. No vrai madesu ya tiaka madesu ezalaka oyo olambi, ebimi mpenza moko moko. Bokotala, tokoleka na kati ya madesu na biso, tokotia poireau na ebande, tokotia poireau na ail. Ntango ekosila kotoka, tokoka kosala mafuta ya mbila pembeni, toyindisi moke, toye kokalinga matungulu, na suka toye kobwakela yango na kati. Tiaka madesu bandeko, batiaka mbisi te. Okotia mbisi te, okotia nini ya kokauka te. Balielaka yango na loso. Soki okolia yango na fufu, eza kaka yo. Bandeko, tobanda. Natiaka madesu na ngai, napelisi, napelisa moto na ngai esika nazolambela na nzungu na ngai ya courant. Tiaka madesu na biso yango oyo bandeko, eza moko moko. Nasi natokisaki yango, nasengi bolimbisi ndenge nalakisaki ndenge ya kotokisa te, mais quand même boyebi ndenge batokisaka haricot madesu. Mais natiaka madesu ezala bui te, ebima moko moko. Mama, ebandelo osokoli yango, otia yango na mai. Ntango etoki, etoki makasi, oye kokitisa moto no, ekoma obela sikoyo na vapeur. Madesu kolimba kitoko, elimba moko moko. Na kati ya madesu na biso, na kotiaka poireau na ebandeli. Poireau na biso yango wana, madesu esi elebaki nango. Na kati ya madesu na biso, na kotia oyo babengi garlic. Garlic eza déjà ya kotuta, nakotia na nga moke, ekoki. Nakotia mungwa te, mpo mungwa déjà nasi natokisaki yango déjà na madesu. Soki ebeli, ntango nakotia pondu, nde sikoyo nakoya kotia biloko. Nakoka komeka mungwa, soki mungwa ekoti te, nakotia pondu likolo ya madesu. Natiaka madesu na ngai, nakotia pondu nina. Bozomona pondu bien, natie kaka poireau oyo babengi ndembi na pondu na kati na ail. Matungulu na ngai nakosalela nsima. Nsima nakotia mai, nakotia mai. Mai wana ekotoka mpo pondu ebela. Ntango ekobela, tokoka kosalela mafuta, tokoka kosalela mafuta mpo toya kosala sauce na biso, tobwakela. Tiaka madesu, batiaka mbisi te, batiaka mikebuka te, batiaka thomson te, eza kaka yango moko, kaka na madesu na mwa ndembi na matungulu okotia. Ça dépend, mais ngai nayebi natiaka madesu, batiaka pondu te. Mbote, mbote na bino bandeko na ngai nyonso bozolanda ngai, oyo bafana na ngai nyonso, bachance oyo mosusu ami abonaki, alobi alakaki abi mama ifo kolambaka aire moko na moi. Soki ozo tozolamba mwana pokwa, toza na misala ebele, otali, obi ah, nakobanda wapi? En tout cas, baexcuse na ngai. Tobanda kosala makasi, toyebaka kolambaka na moi. Moninga na nga Chance, komitracasser te. Bambote, mbote na yo mingi, merci mpona conseil na yo. Mbote, napesi mbote na Nadine Bola, Papi Bola, bandeko na ngai na bana na biso. Napesi mbote na Omoi Angélique à partir ya Irlande, Shembo ya nga, ndeko afandi na kati ya Irlande na famille na mobali na ye. Bambote mingi na bandeko na ngai nyonso baza na Irlande, oyo balingaka ngai, basi bamiabonner, oyo baza na Swaziland, baza na Amérique du Nord, baza na Amérique du Sud, baza na Belgique, Paris, Londres, Kinshasa, partout, basi bamiabonner mpona Mama Mariette. Babisous, bisous, bambote, plus baconseil na bino sans oublier na mboka na fandi na Australia, Perth. Bambote mingi na Didier Masuki, mobala mandevu ya pembe oyo atelemelaka aire moko mama na ngai Nadine Bola. Wumela papa. Bambote mingi mpe na Zoro Mobiala na Cheval Blanche, le vieux, les news, les news, les news. Bambote, mbote na bino, courage na mosala. Azokende Angola, babon voyage no ndenge okokóma Sydney, tokokóma wana papa mpo toyamba yo. OK, bye. Napesi kaka mwa message na bandeko na ngai na fani na Perth. Soki boza na bafeti, mariage, anniversaire, baptême, bozoluka molambi ya kokolamba biloko ya kitoko, ya elengi, ya supu ya kitoko ya kolamba, bobengi Mama Ariette na 0470 427 197. Bokopesa menu na bino, Mama Ariette akosepelisa bino, bokolambola mpe bokokata lolemo. OK, see you, bye. Oyo eza volume 1, volume 1, 2, suite mpe ekozala. OK, bye.